Vraiment, destination Grèce. Ah, Zélo va pèser à Bissot, va conseiller, mais Tolinga Royo Kate. Tolinga Royo Kate, Bissot, Toza Awa. Toza a mélangé, va Congolais, Toza a mélangé, va Camerounais. Donc, il va tout va Koufi, ne baza, va Bandegona Bissot, va Tikal na Mayoyo. De tout sur la boue, Bandegona Bissot, va Tikal na Mayoyo. Zambassa et Bissot, grâce. Bissot, Toza a bon moyen. Ah, Nzambe, passi, tozo lela, passi, tozo lela. Tozo lela, passi. Tibo mon anga boye, donc Nzambe kaka. Soki Nzambe te, belelo onga tika na mayoyo. Bele nga lelo sambali mena tika na mayoyo. Nga Patrick Samba mena tika na mayoyo. Donne ozo mona tozo lela, bandeko na biso bakufi awa na mayoyo bele. Bandeko na biso bakufi na mayoyo awa. Bande on a vu ce bâti calé à ils a passé. Ils a passé. En tout cas, aux autres qui parce que les autres bossent dans les autres. Les autres bossent dans les autres. Les autres bossent dans les autres. Merci. Simba, téléphone à bateau, quoi ils sont en bas. Ah, ils ont la Simba. En tout cas, na c'est ma watro na ndenge to côté Grèce mais a passé parce que beaucoup fier belé nga Elvis na pisi ka merci na nzambe oyo a côté biso awa parce que tout ça li plus de 40 minutes na mai tozo benga ba bateau bazo so biso te donc di to aussi to perdre mo ba te belé biso plata ba sauvetage na ba opé balata ba sauvetage ba biso ba kufi do ezama ba nzambe do na moni ko sambi na nzambe za makasi de côté Grèce mais de côté Grèce on a passé la souffrance de remercier nzambe ya trop merci ya trop ba oba ya kanzira oyo buza la kama ele donc nzamba yebi nga Elvis no sa yebi nga na ba simani na simu ba mbote makito to na uti na liwa me nzamba bixi a bixi biso ba biso ba kufi ciao. Parce que souci toi n'a pas pénétré en dépôt, n'a pas eu beaucoup de sarabiso. Ma passeur soi-disant. Bota la radingi, au boye, batena, faut bocha batou. Oui, par un nombre de personnes, bocha la dingue, bon, mon thème à ma bé. Bon, vraiment, vraiment, mon thème à ma bé. Nombre, au bocha bison à dingue, oh, yo dingue, le bison à mon pépé, coute dingue, coute mon pépé bien thé. Mais ton mati, à mon bototin à batou, le roi banyama. Ma kena banca, beaucoup, fa pour bino bolia bambon. À 700 dollars, à 800 dollars, à 900 dollars, au boulien, au bon, ça va finir à bino. Mais la passe. Pour boye bake, ba bon moya batu oye tika na mai oyo eza na mutu na bino. Boko samba na nzambe un jour. Nga na pesi mbongo ya. Na pesi mbongo ya. Na pesi mbongo ya nini ya. Na pesi mbongo. Bota la mai ya. Bota la mai, bota la basaki, bota la. Bande unabiso batika na mai oyo. Bande unabiso batika li awa. Na mai ozo muna tu oyo ba batu ezo lukano bibembe. Nde bo muna boye, ba kano rapide oyo ezo lukano bibembe. Tala dingi to zaki na ngo ya mwana. Dingi wana bolo mona wana yango dikio biso to mataki. To uti nango. To uti nango banda tirki dingi mobimba. El moko deja ezako bimba mpepe banda kala. Yango ne bomisi batu nango zo mona. Biso pe na kati. Nzamba sali biso grasi. Ne bo mona biso boye to uti na kati ya dingi wana. Me nzamba sali biso grasi to biki. Batu bazo lela. Batu bazo lela. Musana mabe, metinga na pesi mbongo na ngai ya kano, meba matinga na nini ya na regrette. Zamba za.